Ça va vraiment, naomona kaka tembo ya papa, mais ça va. Batembo pene ya papa, mais ça va. Amase bourgeois. Oyoka batembo ya papa. Ya papa mpenza, ça va. Awa biso bana balinye wana, biso tokoma, tokoma. Aba likolo ya bia kati ya nzembo wana, alors aéduquer bato, aéduquer bato ya nzembo wana. Nzembo na ye. Donc ye mpenza aza nzembo wana yaka bawayoke kosepela na Ambasi. Makasi, aza bon chanteur, ayeba musique ya bien, aomema biso na balinge. Tala na lelo oyo biso ya balikuma. Balinga papa. Ya papa. Ambasi courage, te oyoka motu te, oteba te, oteba te. Wana Ambasi. Ambasi oteba te. Ayoka mutu te. Oteba te, oteba te. Président, merci beaucoup na masalasala wana esakilo mamu yango. Ambasi Angola partout babeye tete yote yende makambalabala ya makolo na yo. Ambasi ayebi bien. Ayebi bien makasi. Lelobali okoloba mpona Ambasi le bourgeois. Ambasi bourgeois, eloko oyo makambo papa, donc ezalaka le ezalaki eya nde voyage moko ya obetaka concert moko na Atlantico. Nayebi te. Ambasi abeta na Atlantico, ape babourgeois bazalaka. Ya bien ebani eloko ozwa ta, mais okina ota te, mais toyoka ngo na nsima na biso. Ambasi na Lwanda aza na staff, les bourgeois bazalaka bila na Lwanda. Eza mpe sikoyo awa toza pena toali ayebaka nde mama osala yango wana oyo papa nzambe toza pena yango ezali ballon mpona ye mpona ye Pour la première fois oyo omwana Wali ayemba, abeta oyo kitoko, basake bamalaki ya ku aba Ambasi bourgeois. École formation eta wuti tokos so osama tokos. Ya Papi Matalatala Dacosta, donc atiki Ambasi le bourgeois te, atiki bana Lwanda te. Alobi bana Lwanda nyonso bosangana. Abengi kaka Dejus Mukulu, organise yango, Sylvain Lumbila kota makambo yango, Gide Stuga, bosangana wana mpona bana Lwanda bango nyonso bayoka banzembo ya Ambasi le bourgeois. Musa Muyaka, je suis toujours vainqueur. Musa Muyaka, donc présence na yo esali na ville oyo bien. Envoyé spécial de Libos, Papi Matalatala. Dégis Mokolo. Dégis Mokolo. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux à l'émission. Non, on est sur www.idéologie TV, David Wembe comme d'hab, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est David Wembe là, Sarabinango. Nabetaka lwa masolo ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo. Lelo masolo ya balabala, toza bongo na Lumbila, place nini oyo bana Angola basangani mpona kocélébrer album officiel EP ya Ambasi le bourgeois. Donc lelo Ambasi le bourgeois abimisi EP na ye, donc bana Lwanda bango nyonso basangani mpo bacélébrer yango na makasi bongo ya Papi Matalatala, ya Papi Matalatala Dacosta. Donc atiki Ambasi le bourgeois te, atiki bana Lwanda te. Alobi bana Lwanda nyonso bosangana. Abengi kaka Dejus Mukulu, organise yango, Sylvain Lumbila kota makambo yango, Gide Stuga, bosangana wana mpona bana Lwanda bango nyonso bayoka banzembo ya Ambasi le bourgeois. Lelo toza na U Arena, donc je vous laisse avec Chika Bosango boaccompagner. Déroulement ya barbecue ya Ambassi mpo lelo Advent qui pourra ebimi lelo. Donc Advent qui pourra, album ya Ambassi le Bourgeois ebimi mpenza lelo. Donc ya bana Luanda bango nyonso basangani, nazomona na mosika Jogo Kite Mongo kota masolo ya balabala ekosala bien. Musa Muyaka, je suis toujours vainqueur. Musa Muyaka, donc présence na yo esali David Ewembe bien. Donc je voulais avec Chika Bosango po comprendre déroulement ya barbecue ya Ambassi le Bourgeois po album na ye ebimi lelo. On se retrouve jusqu'après. Uza Buya Muyaka. Délégation du boss, Papi Matalatala, Roger Samokolo. Délégation du boss, Papi Matalatala, Roger Samokolo. L'artiste Ampassi Bourgeois Corvée. Chanson dédiée à Papi Matalatala, le boss. Gustave, Régis Bokolo, envoyé spécial du boss Papi Matalatala. Régis Bokolo. Régis Bokolo. Toleka te présence na yo na barbecue ya le Bourgeois Ambassi. Lelo abimisi album na ye Advent Kipura. Selon yo, oyoki album na ye ndenge nini? Eza bien, ayebi te. Ambassi le Bourgeois ayembi bien. Ofula ye. Ayebi ezali papa nini, aza na pesa bien. Aza na bien, aza na likolo ya bien na kati ya nzembo wana, aza koéduquer bato, aéduquer bato ya nzembo wana. Ambassi le Bourgeois banzembo na ye eza koéduquer. Ouais. Merci beaucoup na belanga matalatala wana esakilo bango yango Ambasi Angola carton babele tete yonde makambalabala ya makolo na yo boye mpona Ambasi olekeli. Ata nakosa ozokatakala bafolobele oleki na yo omele esalama esalama esalama. Ambasi courage kose oka motu te otieba te otieba te. Wana Ambasi Ambasi otieba te. Ayoka mutu te. Otieba te. Te. Babamatela papa yo mpe mina mpena ya kosa matalatala Laurent Sokoko Paolo Kusemu Ojebe Mayela Mboka Union européenne Balaka Lepata Ana mwasi yo nde oza boye. Odoli Bobondo Bolange. Eza kitoko par rapport à nini? Ayebi bien, aza na pièce bien. Ayebi bien, pièce ya bien. Ene bakuta na Luanda mpe bazala. Bawario nde bosangani. Guilhermina Guilherme Mazeli. Guilherme, présence na yo na barbecue ya Ambassy le Bourgeois. Abimisi album na ye lelo. Lelo yo album na yo te wana nini? Ça va vraiment, naomona kaka matembo ya papa mais ça va. Matembo pene ya papa mais ça va. Ambassy le Bourgeois. Ala oyoka matembo ya papa. Ya papa penza, ça va. Aomona biso bana balinye wana. Donc biso tokoma, donc tokoma. Ambassy le Bourgeois akomisi bino. Akomisi biso makasi. Donc ye penza azali. Penza wana kuna. Yaka ba wayo te bosepela na Ambassy. Makasi. Aza bon chanteur. Ayeba musique ya bien. Aomema biso na balinge. Tala na lelo mosala balikuma. Balingi ya papa. Ya papa. Oyo bali koloba mpo na Ambassy. Nasedeka na bonne chance. La bonne communauté. Nzambe alola akuta wana likolo. Bakote na ngai nazali masele mpe bafeme. Flavien Basele, Lela Basele, Nathan Ngengo, Wile Basele nga moko, libota na nga mobimba, Marie Jose Ngoy, wana mama na nga. David Wembe masolo ya balabala tosolola na ba bourgeois oyo bazalaka na Angola po lelo bazo celebre album na bango ebimi lelo. David Mukulu Bonoy koleka te album ya Ambassy le bourgeois ebimi lelo selon yo oyoki yango lelo nini? Ayembi bien. Ayembi bien bakobele pepele. Nde album normal. Bakobeli tout asala ezaka normal 8 et 10. Oyeza bongo, Ambassy le bourgeois. Aza toujours tozalaka na ye depuis tala na ye. Donc esangi bien eloko oyo ntina oyo bango esalaka bien. Mais nakoloba kutu na kuna yebaka te. Ambassy ayembi bien. Ayebi bien makasi. Liloba nini okoloba mpo na Ambassy le bourgeois? Ambassy bourgeois eloko oyo makambo papa. Donc ezalaka le ezalaki kimia. Eya nde voyage moko ya babetaka mafere moko na club. Babetaka na club moko nayebi te akobeta. Ambassy akobeta na kati. Pala pala baboso mpo deja na Ambassy. Non, c'est bon, hein, c'est bon. C'est bon. Liloba nini okoloba mpo na ye? Aforce kaka, mais c'est bon. Pour la première fois, nakaka banzembo album ya Star Congolais, album ya Mbasi. Bon, nayebi yango lelo, nake banzembo nyonso lelo. Bon, album oyo kitoko fort. Bon, babapesaka Mbasi chance. Bapesaka chance, boyebaka makambo yango alobi, nde bayebi, okasi na ebimi. Okapi. Okapi wana kumeza. Ambasi ayembi bien, aza na tesa bien. Azokesa bien, aza makasi. Donc, bazopesaka chance ya liboso. Po banzembo ayebi. Donc, nayebi te na génération neti na bana tout fallait tout ça. Pour la première fois, oyo omwana Fally ayemba abeta oyo ya kitoko lokola bachake bamelaki mbongo ya ku papa Ambasi toujours. Liloba nini okoloba mpo na Ambasi? Ambasi, kende ya liboso, continue kaka boye. Ba grand frère na nga, na petit na yo, mais enfant na yo, plutôt na enfant na yo. Nayebaki famille na grand frère ye liboso. Donc félicitations président ba parabènes. Oyo tozwa te tozwa donc esengo esengo Ambasi kuya kende liboso kende liboso tala kaka biso bapolisa biso oyo sila Nzambe ya nzambe so mpe tokoki ya boye esalama te na clip na radio na YouTube oyo classe donc ezele wana yaka maboko ala yoka bo frère na ngai ya kota père wumela mpenza pouvoir 765 ayo mama 765 ya bien ya nini eloko ozwa ta mais otina ota te me toyoka ngo na nsima na biso elo ezwaka ta mais ya ye tozwi ota te toyoka ngo na matoi seke apromete ezebele ozwa te okosome yo ozwaka nini oyende budget oyo elobi yango ya bien nsima oyo okoko bacouleur avant yayo ekoti lobi ozwa mata bopesa chance alors kuka bilili ekola formation ota wuti tokos se osama batokos. Liloba nini okoloba mpo na Ambasi? Ambasi toujours mon frère, Jigel Mayamba frère na yo, yo nde kosola. Zalaka nde oza. Oza mama bien yo. C'est là. Et c'est là, à moi la maille, à moi la pouvoir de m'aider. À moi la maille, à soulager, à moi la à moi la à moi la c'est ma passeport de monsieur bien mais à chaque fois fort. Comprends? À chaque fois fort, c'est la promotion à ma place, c'est bien. Ambasi na Luanda aza na staff. Et bourgeois bazalaka bila ya Luanda. Ayebaka ni mama osala yango wana ye papa toza pena yango tobetaki ballon mpona ye mpona ye sala bon Ambasi ebi bien. Ambasi bourgeois. Auta déjà ba stade ya monene ya mboka, donc c'est que ana ligne bien, ana ligne bien. Mama motela bato ayo. Napesi mbote na Joseph Tinga, napesi mbote na Stella Molo, napesi mbote na Alain Mbote, na moi sans oublier Papi Matalatala, force ya mboka.